Tozomona nga boye, naza vraiment na pasi, naza na pasi te. Balobaka kozala mwana etike na mokili ezalaka toujours difficile mpo obima, kasi mpasi oyo naza nango, namonaki moto ya balongo apesaka solution, ezaka mpa na bino. Yango na ye papa kulutu azwaki nga, kozwa papa kulutu azwaki nga, amemi nga na ndako na ye. Kasi komema mema nga na ndako na ye, mpe mwasi na ye aboyaki nga, alobaki nga naza ndoki, nga nde moto alie baparent na ngai nyonso, nde banda kosala bote ebalanga mpasi. Nde papa amoni bongo, ayi komema nga epa babiju. Nde nakomi kofanda pa babiju, kofanda na nakomi kofanda pa babiju. Papa na nga, likambo kokamwa ezaki, grand frère na nga nakutaki kuna, akomi koforcer nga nabima na ye. Natalaki, naza na place ya kokende te, naza na eloko kosala te, jo ezalaki te. Nandimaki kaka nabima na ye kaka mpo na souffrance oyo nazwi to oyo namoni na vie na nga. Nandima esu teke nabanda kolala na balabala to nabebisa foyer ya bato, nalingaka kosala ngo te. Yango nandimaki, naseptaki nabima na grand frère na nga. Kobima, nabimaki na ye. Sikoyo lelo naza na zemi.